Bonne année, bonne année à tous mes fans. Lelo nakolakisa bino baartiste na nga ndenge nini oyo bafutamaka. Bakobanda na na Fredi Mbolongo, papa Limbungu yaka zwango ye oyemona mbongo combien ye azwaka eh voilà 1 2 3 4 5 6 7 700 bonne année ah! Voilà, bomoni jo mbongo azwaka 700 balles. Voilà. Oke kuna nani? Ekoto. 2, 3, 4, 5. Ekoto na base. Kangawa. Ekoto. Ekoto bien 500 na ye abandi 2025. Bonne année. Bonne année. Voilà. Marc Solo. 1, 2, 3, 4. Elokita mwa moke. Marc Solo, ye soliste na biso aza jeune quand même, akozwa nde mona bayaya te. Hein? Ouais, ouais. Aza Marc Solo. Voilà. Pesa bafani mbote. Isila. Isila. Ya longwa kati. Alongwa kati. Nyoka bakosaki. 1, 2, 3, 4, 5. Bavaccine yo na mwa kamar opesa ndenge na yo amela koka sila danseuse omoni bambongo bango bazwaka na mouvement oyo bien 550 bonne année merci soki ozwi yango opesi bafani bonne année opepa bafani opesa bango bonne année ya nasi ebandi kitoko bonne année na bafanatike nanga nyonso donc 500 550 dollars. Ah. Mon petit frère, petit frère, petit frère, petit frère. Voilà. Il est comme des veilles. Il est comme petit frère. Voilà. Cinquante lancia likolo eza mpona kopesa bamama. Petit frère azwi 450. Yo, yo otala na mouvement nini? Autani pa. Abeta na bamouvement moko boye. Lakisa bamouvement wana bamouvement. Zwa lakisa bamouvement bambongo ozwa. Au quantième salaire ozwa na mouvement. Ozwi combien? 450. Esaka bafan bonne année. Bonne année, bonne année na bafan na nga nyonso. Yang, yang. Son excellence. Yang aozwa. 2, 3, 4, 50 ela mpona bamama. Son excellence. Papa chéri mère na biso bambote na bino. Bonne année, bonne année. Bonne année, bonne année. Elengi na felengi. Batou. Les belles enfants. Ferme, ferme, chic. Azomi ferme. Bashika. Babakisa na 50 mpona bango. 1, 2, 3, 4, 150. Ekoma pa mama pardon. Ekoma pa mama. Mama. Oza ba mama combien? Bo ba femme. Femme tenant, biso ba artiste ba femme. Oyo. Soliste na biso babeti epompa epompa na bozoyoka longwa ta face ngonda wana. L'homme de Papupa. Voilà. Donc mingi akoloba te, bonheur ye na kati ya Paris. Bonne année. Bonne année. Donc bonne année, bonne année bana poto, bonne année, bonheur ye na kati ya Paris. Bato mbonda ye, l'homme de Papupa, yoka epompa, continue yango. Donc kitoko makasi. Check. Mwana mombele niao. Nazana nyonso botikela na papa shikenge batonga tabale mpona bolingo na yo. 2 3 4, na baki 50 mpona mama, mama na bino azomona. Yo abakisi na 50, tobandela 1 2 3 4 50. Balongwaki déjà. Kaba définitif, nga nalongwaka te. Jael Maka, Mama Julie, Jérita Architecte, ya Jolie, voilà. Joyeux bonne année mpona bino bato na matu, bana mombele tu misa na bino yo nyewa mundibu définitif, papa shi Robino Mundibu, baya baya baloba ata bato balongo bato nga atia yanga mungu. Tapi tapi tapi. Voilà. 50 mama, 50 mpona mama zati na bongo ya za papa otali kokufa yesola moreposa mpe tapis rouge, chanteur na biso mpe animateur awa mpena. Soki oye chanteur, okoma chanteur animateur, okomi double point. Donc voilà, ye wana azwi 1 2 3 4 50 na bakisi mpona mama. Pesa babona. Partout dans le monde, bafana papa Chic, bato balingaka chiffre 9, joyeux Noël, bonne année, meilleure vie, makambo ebelebela bien. Donc tozela année o 2025, bomonaka mama tokoloba te. Aza ah, claveriste. Tin, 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 tin. Tin, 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 tin. Claveriste. Tala. Mona. Mona. Ah. Donc, comme on a Vera. Bomoni ndenge aza bogari. Piano. Pepsi piano, Pepsi piano, piano, Pepsi piano. Pepsi piano. Piano. Oyo akoti sika, azwa ata mwa 350. Mama. Mama. Bonga mwana tikali na mama yanga ya mama. Bonga mama. Nabanza motu to azwi ti. Voilà, bomoni ndenge baartiste batouche babonane na bango. 2025 oyo tolobi ezali année ya baaction, bagrande action. Soki bomoni baartiste lelo bafutami boye, nayebi pourquoi nasali yango ezala visible boye, mponga nabeti miziki na mboka Kongo, nabeti mpe na orchestre, nayebi ndenge esepasaka, nayebi ndenge elekaka. Voilà, nabi te que je suis le président le plus gentil, soit le plus doux, soit le patron le plus oyo aza gentil, afutaka baartiste ne trop bien. Non, alobi bongo te. Toyaki na mboka oyo sur invitation ya le VPM, son excellence Jean-Pierre Liao. Jean-Pierre Liao ainvitaki biso boye, Robino Mondibu na groupe ne chiffre 9, ayaki spécialement kofêter. Oyo aza moto ya komba, ayaki kofêter awa. Alobi fête yango ekoleka malili boye, pio boye, ndeni tika nazwa moto ya moto. Moto ya chaleur. Ozomona, afuya fuya fuya fuya, teli na koka moto ya moto nani? Robino Mundibu. Aya, aya na nga po toyaki vol moko, toye vol moko, vol moko. Na le VPM vol moko. Apisi tozonga na avion privé. Nde toako tozonga na avion privé. Biso moko. Donc, le VPM, papa na biso Jean-Pierre Liyau, boyebi azalaki ministre ya fonction publique. Donc omoni makambo ndenge ebongi koto, omoni ndenge ebongi koto. Soki bomoni makambo ebongi boye, ndenge ebongi awa boye, ndenge ebongeli awa boye, donc ezali po tofandaki table moko na son excellence papa na biso le VPM Jean-Pierre Liyau. Alobi kaka bafonctionnaire te, na bino bamusicien. Donc kobongisa na ye salaire ya bafonctionnaire, kobongisa na ye, kobongisa salaire ya bafonctionnaire ya Congo esuki kaka na bafonctionnaire ya leta te. Alobi bongisa mpe kuna na bino bamusicien, bino bapatron bagroupe, bobongisa mpe. Solo, papa aza na raison. Eh, eh, papa aza na raison. Bina bino bapatron ya bagroupe, bobongisa mpe entreprise privée. Ozoyoka soki azokoka te kobakisa mayele. Bina bino bato ya baentreprise privée, bino bapatron ya bacongolais, po boza bacongolais, dirigeant bino bacongolais, entreprise nanga privé, mais batravailleurs ce sont des congolais. Na bino bato ya baentreprise privé, bapatron, bobongisa mpe basalaire ya batravailleur. Travailleur na yo. Oui, papa aza na raison. Papa, merci. Omoni acte esalemi. Merci, papa. Biso tozali musique, société na ngai ezali ya musique, basociété privée ezali ebele. Donc aye na likanisi wana ya kobongisa salaire ya peuple congolais tout. Donc salaire ya peuple congolais tout, il faut ebonga na l'état si na basociété privée. Eh, papa, eh, papa, soki Nzambe Ozomona. azala. Donc yango omoni makambo ebongi kotoyo po moto moko aye korépare, nde tozobenge les réparateurs. Oui. Donc désormais topesi papa na biso Jean Pierre Lihau kombo les réparateurs, aye korépare salaire Salaire. ya peuple congolais. Merci, merci, merci. Papa na biso Jean Pierre Lihau, hein, donc likolo bazobenga nga Mondibu Lihau. Mais oui, ah, papa aza oza na raison. Mondibu Lihau. Lihau. Et puis Nzambe ya bolingo, okoloba nyonso, ye aza moponami ya Nzambe. Donc soki Fatshi Béton mokwa ntombolo aza na misu ya komona bato lokola bapapa na biso Jean Pierre Lihau, ozala na liso ya kozaka na liso ya Nzambe ya likolo. Donc papa na biso Fatshi Béton asalaki choix ya kopona papa na biso Jean Pierre Lihau atie na poste wana fonction publique. Bato elakisi papa na biso Fatshi Béton aza élu de Dieu. Merci, papa koyaya. Aza élu de Dieu, il vient de Dieu. Il faut tala te aza makambo kokoma ntina république, kokoma ntina. Nasepeli po lelo nde naza boye, naza na esengo. Chacun son truc, hein. Donc soki bomoni ke Fatshi Béton moko ya ntombolo, hein? Président de la république na biso aponi atia papa na biso le VPM Jean-Pierre Lihau esika oyo azali wana, seke aza na miso ya kibonzambe. Donc tokobenga désormais na Congo, tokobenga Fatshi Béton lisu ya nza ya Nzambe. Tokobenga papa na biso Jean-Pierre Lihau le réparateur. Fatshi Béton miso ya Nzambe aboni le réparateur a réparé aya koréparer salaire Salaire. ya peuple congolais. Merci.